âme. Kumbwase mwani mwanda verela, tuzibula nkanda tata nzambi, chitwatanga mkanda wa deternom, tulubiboye, ba oyu toye na mkanda tata nzambi, tufungula yango, tukutanga na 5e livre ya Moïse, oyu tobengi deternom, verset chapitre 5, verset 1, qui nous a 20. Moutouya Mukanda et Lubi Mibeko Zomi. To Mibeko ya Moïse. Moïse a bengaki batonyanso ya Israël pe alubaki na bango boye. Bato ya Israël, boyo kamibeko nyonso oyo nazali kupesa bino lelo. Boye kola yango pe bosalela yango. Yawe Nzambe na biso asalaki boyokani na biso na ngomba ya Oreb. Asalaki yango bobele na bakoko na biso te kasi asalaki yango na biso nyonso oyo tozali naino na bomoi awa lelo. Na ngomba Yawe alobaki na bino na kati ya moto. Azalaki kotala na nai, bozalaki kotala na nai ye. Na tango wana ngai nazalaki na nazalaki na kati Yawe epai pe nazalaki koyebisa bino makambo ye azalaki koloba pamba te bozalaki kobanga moto mpe bokokaki kumata na ngomba te. Yawe alobaki boye, ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na likolo oyo ezali kuna na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te, pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bankoko na bango mpe na bana ya bankoko na bango. Kasi batu oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka sima. Kutanga nkombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya mpamba te, po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kutanga nkombo na ngai na makambo ya mpamba. Tosa mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu ndenge ngai Yawe Nzambe na yo natindi yo. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala
banyama na yo ezala bapaya oyo baye kufanda epai na yo pamba te bato na yo ya misala ya mibali na ya basi basengeli kupema lukola yo kubosa na tete ozalaki kubosa na tete ozalaki na bowumbu na Egypte pe ngai ya wenzambe na yo na bimisaki yo kuna na nguya na ngai yango wana na tindi yo otosa mokolo ya kopema tosa tata na mama na yo ndenge ngai yawe nzambe na yo na tindi yo mpo ozala na bomoi molai mpe bomengo na mboka oyo na pesi yo koboma moto te kosala ekobo te koyiba te kosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala mwasi na ye ezala ndako to elanga na ye ezala mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala ata nini toleki na mukanda ya Obdias u Obadia na Lingala tokozwa verset moko kaka verset mibale pardon tokobanda na 8e tokosuka na 9e mutu ya mukanda elobi boye Yawe akopesa ba Edonite etumbu wit ya solo Yawe na lobi ngai Yawe na lobi mokolo wana na kati na bino ba Edonite na kosilisa bino nyonso na kosilisa bato nyonso ya mayele na kutika ata moko te na likolo ya bangomba na bino Ville ya Teman bilombe na yo bilombe na yo bakolenga pe basoda nyonso ya mboka na yo bakokufa mukumba se mwani mwandavela amen tusamba mukumba se mwani mwandavela papa simo kimao kyangani se wanzambi eto yantete yetu futu difunda lya matondo matondo kadi nkende zula kuno bina binene betu bana babantu beno lwa sisa wete wazulu lwa kulumuka kwa ntoto mguzadi ati sa beto basumuki papa bika lwaziti so ila sani sinwa mza ya vimba Tsuka wunu kiki, papa tukotele mzo ya sambu. Mkuza kuluvutu ya matondo, muna mamonto na kutuva angilanga. Idina wanzambieto, tsololo izi kwa mono, mlumbu kia wunu kiki. Mvuata, mvuika lendo wisa kieno, pasivu mamonto na ivova, matuka kwa beno. Mwakusadi saa ntima mieto, yendia tuluzetu. Lukala ibeto, jantukulu ya ntsuko sunu. Mamonto na mambi bika makala na pi mwana kumba se mwane mwanda velela. Amen. Na kumba tata mwana pe molimo santu. Tutangi mikanda mibale. Tutangi mukanda ya Deuteronome to 5e livre ya Moïse. Kuna tozui 5e chapitre to bani na verset 1 tusuki na 17 na 20. Petozui deuxième livre, livre ya Obadia, to Obdias na français. Mibeko bakoyebi sakabiso tango nyonso ete Moïse nde mutu apesa biso yango. Bakeko zwa mibeko na ngomba bango nyonso ba mataka. Taba komi kuna Moïse akomi pembeni ya tata Nzambe. Batu nusu batika lakana se
De Moïse muta bandai ko sala pon ya maluba tang mususu muta yoki bienté. Ce qui t'attend Nzambe à lobby ye a répété kuna bandimi amen. Mais biso répétition oyo bazo sala la biso lelo to pon eza penza te. Parce que tata Nzambe azolo bana biso directement de mutu na katikati wana zate tant mususu biso to zala na se tata Nzambe likolo après nganga Nzambe moko na katikati to pemela tata Nzambe ba pesi biso mibeko oyo pona to zala toujours pemela tata Nzambe et Deuteronome oyo to tangi balobi ezali ko zongela mibeko de Moïse tant wa mona ki ke suka na ekomi tata Nzambe apesa ki ordre ya kosala répétition ya makambo nyonso kobanda na Egypte ti na isika wana bakomaki. Et Moïse abandeko loba yango na vivacité parce que ayebaki ke oyo ezali génération mususu na zoteya. Génération oyo to wutaki nango na Egypte presque basi bakufaki. Yango ayebisaka bango ete mibeko oyo ezali kaka mpona bakoko na bino te. Po biso tozalaka wale za makambo ya kala. C'est pourquoi Moïse a bandé la kibango nanu na phrase wana. Mibeko oyo tata Nzambe a pesa biso na ngomba ya Horeb ezali kaka pona bakoko na biso te kasi ezali na biso ba tutoza lelo. Na ba génération oyo ekoya sima na bino. Nyonso wana ekendaki soki etosa maki malama alamu te parce que ba yebisi biso na nzembo ete koyima yima. Yango nde mute silisaki bana Israel. Ndenge biso pe lelo tozo kosala. Tovandi na ngomba oyo. Eza na ba principe nango ndenge tozo vandela. Mais soki oyebisi mutu ke awa basokolaka maboko te. Donc maboko na yoko luba te ke papa tchela nga nanu mayi nasokola maboko. Non. Tokuti yango epa bakulutu. Awa basokolaka makolo te. Soki nyo sokola makolo kende na mayi. Parce que ma salite na yo wana oyo yozo sokola makolo. Ezo tikala na na mabele oyo. Na kinlongo ba tchaka makelele te. Mabonde li kolektif na kinlongo ezalaka te. Tokuti yango. Metan uzo yebisa mtu to batu, batu bazo ima ima. Bino pe bozo bakisa mibeko. Orbiso tokuti yango. Na mabaya na kinlongo ba lobi nini, bonde la na se ya motema. C'est-à-dire, tango bandi deja enzambia me, ubandi ko deranje ba ninga mususu o bazo bonde la. Tubandaki koyoka awa tata batantu abandeko repete yango. Soki bolingi bosambela ensemble bozala na bisika bozolala bobondeli esili bolali. Mena kinlongo mutu na mutu abondela na ndenge na yepo na nini pona ko evite ko deranger baninga. Metangu deja bino bobandi ko tiama kelele deja. Bomatisi mungongo, c'est-à-dire prière nyonso bokosala eko simba lisusu te tata Nzambe koyoka yango te parce que tobuki deja mobeko wana balobi bondela na se ya motema. Et nyonso wana tangu tozo yoka yango ba oyo bazalaki bazo yebisa biso to yimaka yimaka te parce que yango nde mutu esilisaki bana Israel. Nene na mobeko tozwi mobeko oyo tata Nzambe ye moko ayebisaki bana Israel tete bokozala na banzambe mosusu te liboso na ngai. Mpo na ni parce que ye nde mutu abimisaki bango na esika oyo bazalaki na bowumbu ase justifiaki wana. Donc bino nyonso ndenge bovandi wana bokozala na banzambe mosusu te liboso na ngai. Po ngai nde mutu nabimisaki bino. E lelo yo papa Simon Kimbangu Kyangani alobi nini tozala sima na ye. Bana Israel considération ezalaki penza te. E biso pe lokola considération eza penza te. Parce que to vivre ki dia lelo awana kimopapa. Papa Simon Kimbangu Nzambe batu bazo ganga na kati ya temple oyo. Mais au finish eboutir na eloko te. Pona nini azalaki na kati ya mitema na biso te. Nzoka nde nkolo Yesu alobi boye. Molimo Santo akozala na bino pe kati na bino. Alors que kozala na biso azalaka deja na biso. Chaque jour na kepa ya papa, na ke kozwa mai, na ke kosala boye, na ke kozongisa boye. Azalaka deja na biso. Mene oyo ezo tika la ipa na biso oyo papa mfuma mbanza azo ko insiste na ngo azala sikoyo kati na biso po abanda ko travailler na biso. Mais na se ya pasi
na zone ya turbulence tozo vivre lelo considération penza ezate njoka ndeki jalelo na minicho yo tata nzambe azasu na tina na ngote azane na posa tozal azala kati na biso po a travailler na biso. Jean-Baptiste a bâti Sinkolo Yesu. Mais na se ya pasi a bosani. Ke ye moutu a ebisa kankolo Yesu tete, en tout cas pembeni na yonga na kojiko komate. Insistance ya Nkolo Yesu bâti sangai pona uko kisa mukano, po mukano eko kana. Mais Nkolo oyo ye akoti na boloko pasi eleki ye a douté na Nkolo Yesu. Ngai na lubaka eloko emema Jean-Baptiste na liwande yangwana parce que ceux qui azala toujours na foi na yewana tango sunkolo sanga sale la makamususu mais le kola a douté na nkolo Yesu boke ne kotu na enanu est-ce que za penza ye parce que atali mais ceux qui ye ngamu na baptiste qui ye mais comment azotika ngabo na pasi nenge biso pe lelo tozo sala est-ce que papa Simon qui manque yanga na zanzala. Suga za nzambe, pona nini bapasi ya buye? Suga za nzambe, pona nini ngana zo zwate? Suga za nzambe. Donc, ba kestwe bele tozoko mituna, tozoko sa doute, pona nini consideration ezate? Njoka nena tango oyo, papa mfuma mbanza zoko ebisa biso, tozala na consideration makasi, epa ya papa Simon Kimango Kyangani. Oyo ya koluba, suki alobi A, ezala A. Soka lobi O etika la O. David na Salomon avant que bukonzi na bango evanda ba passa ki pe na bazon la turbulence ezalaki ya makasi penza metang bukonzi evandi eloko liboso ba kanisa ki banani bazalaki sima na ngai banani oyo basutena ki ngai na busolo nyoso ezate lokola lelo tozo kende ko ye ko la pona nini poto ya kozo ba poste tozo sala ba programme ba projet kitoko mais ba projet nyoso wana tozo sala pona nini na sima nango intérêt zali soki kaka intérêt wana ekomi menacer mutu abandi ko bebisa musala or David tango ba vandi seki bukonzi na bango bukonzi ya David evandi. Tout d'abord, akanisi banani bazalaki sima na ngai banani oyo bazalaki penza kotambola na ngai na busolo nyonso apesi bango bisika. Consideration yaonde oyo tata Nzambe azosenga na biso. Mukolo mususu reverend elebe abete biso lisolo. Boyebi ke ye aza communicateur, aza un bon narrateur. Do alamba lisolo asekisa biso. Alobi nini? Président Mobutu azaka na camarade na ye. Alors, anyasa sa anniversaire, Bake Guado. Ayebisi muninga na ye wana. Yo, osoko ndeko fete anniversaire nanga na Belgique. Abi, ah, maréchal, yoko ndeko fete kuna neni, nazana mbongo te. Tuzape na zamba, avio ezate. Président Mobutu, ok, d'accord. Bafandi na bango. Kala mingi te, bayeko yebisa mukonzi. Atinda avion po gâteau anniversaire basa ilango na Belgique avion fo kende e kende kozwa gâteau et puis e ya na Guado aye président Mobutu aye bisi muninga na ah soki ondi maka to kende okende ko fêter anniversaire nanga na Belgique moni mbele matika na avion ok ah mais Marshall na ko iko mataka na kei abi ah dommage toza na zamba azongi se liye kaka liloba na ye oyo wana ye aye bisaka président Mobutu. Pona nini ayeba kate azo répondre nani manque ya confiance manque ya considération papa lobi faites moi confiance tata vanda wana ngamuko na yebi ah papa nazamba awa pendana nkamba eloko akosala zate na kosala nini nyawa azo yeba te azo répondre nani ke mtu oyo aza capable ya kokomisa vina yo na ndinga yo lingine na seconde donc considération ya monde ezo senga maipa na biso epa ya papa Simon Kimango Kyangani. Po na toye ba kotambola na ye. Po tozala solo sima na ye. Il faut considération ya makasi ezala. Tutangaki mukanda ya Obadia. Obadia
Azalaki prophète parmi ba prophètes nakati ya Israël. Mais le solo oya bete libiso awa alaki si nenge tata nzambe akopesa etumbu na bedonit. Pe nenge akokomisa ba faible fort. Parce que ba edonit bakoma kilo lendo. Ba Israélites bazo kende na se ya pasi bango bachela bango kale. Or tata nzambe abomba likambwana abosana yango te. Bana Israël bakoti bake deuxième boumbu tango ba bini na deuxième boumbu nde ubaja komi mukanda oyo ezaki masolo ya yena tata nzambe. Tata nzambe nenga kanaki ba idonit eke akosilisa bango pona likambwana o basalaka. Yango lelo litea na biso oyo toko profite kuzala na ngo na mukolo lelo to tiani mingi bakal or oyo ezali tangu ya utiana bakal te ye alongangana remplacer ko sali na batu ba reunion na tangu oyo tata nzambe azoli ngatu avancer nzambe abosa na kalika mutu te sala malamu na sala malamu to sala malamu po lobi na biso ezala malamu na miso ya tata nzambe. Makamu mususu esengeli epe sakabiso leson. Do ba fungoli Bible te po ba te ya yo. Me yo moko omite yi. Paske nzambe abosa na kalikambute. E eloko moko te eko tika la kwe shape tata simo ki mangu kianga nina misu na ye. Nyonso ya mabe akolongo la yango. Batu nyonso ya lufundu bakolongo apemeni na ye. Tango zo kata mutu ya satana biso te zo sepela. Ah, satana kata na mutu. Ok, ça c'est bien. Est-ce que zalo koso mbongo te? O zalo koso ya pouvoir te? O sadele la gaba tu ba renyo te? O zamu konzi? Est-ce que zaka ka wana te pona nini? Batu soki baza en bonne santé? O zo dirije. Mutu soka beli. O tigye. Or yo mu konzi. Tangu yozui mwana na yo oyo yozo dirije na kati ya group. Omemie pa ya papa, uplede cause na ye, mbala moko papa akosala paske ayebike yo mkonzi mtu omemi. Me okomona mtu wazo bunda na malade, ozui deja treatment, nanute, sala tu omona papa. Nini ezangi yo ozwa ye, oke nina ye kuna. Ozo bosa na ke yo pe, tangu mususu yo biki bukonzi na yo sila. Makamu mususu, e servir biso, d'exemple. Nzambe abosa na kalikambute. Tumona ba mbuta awa. Basenga papa na 10 ans na bango. Bayeko remercie ye. Ba lobi o ba lobaka. Basali o ba salaka. Me papa, fumolongo papa simo ki maon kianga ni nzambe. Alubaka makamisatu. Makamisatu kaka lubaka. Ah, na Israel bino peka watu bosambi saka. Yingeta papa, banganga nzambe, yingeta papa. Ah, d'accord. Est-ce que bino pe bono maka? Des fois, réponse est zalate. Yamisa to lobi, merci pour la fleur bo pesinga. To lali to lamuki commission de discipline a bomiango. Nani asatandaki nango? Nzambe bosa na kalikambute. Atuna bango, est-ce que na Israel kaka bino? Parce que ya kanisi mwana na nkolo Yesu bino ba bobomisa ye. Bino ba bobomisa Stéphane. Bino batu mbetisa Pierre Fimbu na veranda ya temple. Ebi zaleli na bino wana butikite. Bu kontine na ngoti epa na ngayi tata na ye. Tulali tulamuki ya bomi yangu. Do, ezama kambwa tozo mwona mikie njoka nde ezama kambwa. Ife servir biso de exemple. Po na toye bako tambu la epe toye bako tambu sa. Na kumbwa tata mwona pe molimo santu. Amen. Totele matobonde. Tusamba. Se wanzambi yetu tata simu nikima ukianga nibika mkumbwa kwa zitu swa. Kimfumu kia kuu. Bika kia mena mianti vabantoto bontu kuna zulu. Dia kwetu kwa lumbu kwa lumbu patu tuvana. Tuyambula mfuka zetu bontu yambula munga putuvudi mfuka. Tuwala ni muna mfuku muniko kanti utai na muna mkawa mbi. Kadikia kukimfumu ngolo yenkembo bianzitu su mkumbwa se mwane mwanda vela. Amen. Tusenye nzembo.
Nwise no babo kwanza mbya moyo Nke mbwangi tukulu kansongele nwi de trois Nwise no babo kwanza mbya moyo Nke mbwangi tukulu kansongele Ye masumu meno pelu sisa Kembela, tu kembela Nwise no babo kwanza mbya moyo Nke mbwangi tukulu kansongele Ye masumu meno pelu sisa Kembela, tu kembela Nkembo se manga kuvata jadise Nkembo se tele mulumbu lwadise Kwa banunganga kolo wabevwi kwanga Mvuya kwele mvube kembela ngako Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela, tu kembela Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela, tu kembela Nkembo se manga kuvata jadise Kembo zetele mulumbu lwadise Kwa banunganga kolo wabevwi kwanga Mvuya kwele mvube kembela ngako Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela, tu kembela Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela, tu kembela